L'amour, d'abord, na yango moko, ezali mbuma moko ya molimo oye leki ba mbuma nyonso bako kotanga. Batangi ba mbuma ebele wana. Mais, amour to bolingo, eleki yango. Bolingo ya pona mbongo te. Poto mona bato ebele na mbongo me alinga bato te, yao nyoko la bato, to mona kapo na mbongo na ye. Nzamba keli mutu. Na kati na jardin, nzamba zao akilai kaka Adana FT. Na kati na jardin sotali, akele banzete, akele banyama, bandeke, iloko wana nyoso. Me, parmi bandeke, o azaki kreya l'image de Dieu azalakite. Tala bolingo nzamba zana ngopo na biso. Ha? Et puis, biloko mingi akeli, na boiso ko bunda boye, o kokate. Yo pazo ko bunda na elefant, na makofi, o bete ndengeni. Bonjour, bonjour, selon l'heure à laquelle vous nous recevez à cet instant. Encore une fois de plus, votre bien-aimé serviteur, humble serviteur Patrice Ngoï Moussoko, qui vous aime et qui vous a toujours considéré dans son esprit, dans son agenda de prière, dans son agenda d'évangélisation, que Dieu soit loué. Je sais qu'à cet instant, vous êtes nombreux, vous êtes en train d'attendre votre message, le message de votre Père, qui va vous transmettre au travers de son humble serviteur que je suis. Bonjour à tous ceux-là qui nous écrivent, bonjour à vous tous qui nous suivez, bonjour à vous tous qui nous soutenez dans vos prières. J'en suis vraiment reconnaissant que vous êtes ma famille, vous êtes mes frères, vous êtes mes collaborateurs dans cette grande mission que Dieu m'a confiée. Aujourd'hui, on va parler un peu de l'amour, le plus grand commandement de la Bible, et c'est l'amour. Mais avant de commencer, nous allons tout d'abord remettre cet instant, ce moment entre les mains de notre Seigneur. Prions. Éternel Dieu, je te dis encore merci de me mettre ensemble en face de tes enfants les plus chers, parce que tu as envoyé ton Fils unique mourir pour eux, mourir pour nous sur la croix. C'est que ce sont des enfants que tu prends en compte, que tu considères 24 heures sur 24 heures. Et nous voici ensemble aujourd'hui, nous voulons partager ta parole. Viens, cher Saint-Esprit, aide-moi, parce que moi je ne sais pas parler, je ne peux pas bien prêcher sans ton concours. Que la bouche soit la mienne, mais la voix, la parole qui sort, c'est une parole qui est inspirée, poussée par toi le Saint-Esprit, parce que c'est toi qui sais prendre de bonnes choses entre les mains de notre Père. Sois avec nous, Seigneur, du début jusqu'à la fin de notre émission. Au nom de Jésus, Amen. Notre thème d'aujourd'hui, c'est comme j'ai dit, je venais de vous l'annoncer, c'est le plus grand commandement qui est l'amour. Toko lobela na oitali amour na biteni misato, mais le toloba kiteni moko, biteni moko ya yambo. Na biteni misato anezali, toko yekola bolingo ya nzambe pona mutu. Yami bale kozala bolingo ya mutu pona nzambe na ye. Yami satu ekozala bolingo ya mutu pona prochain na ye. Oyo bibe lobi l'amour du prochain, bolingo ya ndeko na ngai. Nga na lingi yo, yo po lingi ngai. Gloire à Dieu. Gloire à Jésus. Pona lelo na koyebisa bino d'abord bolingo ango ezali nini? Que veut dire l'amour? Kombo na bolingo batebele lo bazia ona ba sans sebele je t'aime, oh merci, I love you, oh, thank you, same to me, na lingi yo mingi matondi bolingo a kombo na mutu nyonso alinga ngo mingi pe koyeba ke bolingo ango il faut ezala na ba preuve na ngo po bande ko ya français balobi balobi il n'existe pas l'amour mais il existe que les preuves d'amour. Bolingo ezalaka penza kate mende misala ya bolingo nde talisamaka. Bolingo ezani tokotanga muke koyeba d'abord ke bolingo wana place nini penda nzamba azotiango na kati na bomoi na biso. So tokotangi na mukanda ya Galates chapitre 5 verset 22. Sœur Bernice aotangi la biso Bible lobi. Mais le fruit de l'esprit, c'est l'amour, la joie, la paix, la patience,
la bonté, la bénignité, la fidélité, la douceur et la concordance. Voilà. Sobo landi, ndenge na mukanda ya Galates chapitre 5 verset 22 et tangi bambuma ya mulimo. Bambuma ya mulimo. Et tangi yango eza à peu près 9 ezali soko tangi wana ko mona ngo. Eza 9 po na kuyipso ke amour d'abord na yango moko ezali mbuma moko ya mulimo oye leki bambuma nyonso bako kotanga. Batangi bambuma ebele wana. Mais amour to bolingo eleki yango na yango ko muna pe na classement nango place bache na classement nango bache yango non nzamba pambola bandeko yo penza bazaki inspiré amour bache yango ya liboso lokola mbuma ya liboso esengeli pona nini bambuma wana mosusu elandi wana toke ya mibale après amour ezani mama Bernice c'est Bernice la joie c'est à dire soko zane esengo mais zangi nango bolingo ezana tina te après la paix kimia la paix bisona lingala ezali to benga kimia pona ndiko ayebi lingala te même lo anglais the peace kimia peace la paix soki ozana bolingo te même kimia na yego zana ngo ya lokuta lesoso nini la patience patience ezako kanga mutema kozala mutema mwa munene. So ipe bolingo ezate ozape mutema munene na mutu te obanozala kaka kwa bakanda kanda parce que amour ezate po soko za na amour même na mabala to mona ngango soko olingi mutu même mwasi no lingi mwasi no lingi mobali na yo bano kanga mutema kama kamu na yenyo so mutu yo azana bolingo même pona ndeko na yo kanga kama mutema bolingo eza bien ça dit so zana bolingo bolingo ekoki ko couvrir ko sunga ke bambuma wana mususu zo mona les autres fruits là bafuyo na mususu wana nyonso eko kisama ezwa valeur na yango yango na sambo lingo nyonso ba fruits mususu wana nyonso eza vraiment na valeur na ngote nyonso mbuma ya mulimu santu netu oyo ezali na Galates 5:22 po eko kisama il faut d'abord amour ezala hein soka amour ezate nde bozomona nzambe lelo ayeko révéler biso amour na ye pena miso lingo mona kaka à travers Jésus-Christ. Eza à travers pasteur te, à travers politicien te, à travers mécanicien te, à travers ka Jésus. Yende azali modèle ya bolingo na biso na kati na mokili. Patrice ta wazo sala nzambe, er bolingo linge kita muke, il faut se recourir pa Yesu. Yende azana ba conteneur ya bolingo. Ya ono yo muto linga ba toute place yo zali, sala to pousse na pemeni ya Yesu Christo, yende ka kope so bolingo. Bolingo ya pona mbongo te. Poto muna batu bila na mbongo malinga batu tia onyo kula batu to muna kapo na mbongo na ye. Eza batu msusu azana ndako azana mitu kama nyo kula ka batu. Bolingo yaka nango puna bozuite. Me bolingo yaka apatia Yezu Kristo nde. Pana ye nzambe apesi nzela pwete mutu nyoso atoka bolingo azwa kontener ya bolingo. Ne nazako luba nzela na Yezu Kristo amour ya solo nzama zore vele biso. Soto tayina mukanda ya Romain. Chapitre 5, verset 8, Bible lobby, Janice. Mais Dieu prouve son amour envers nous en ce que, lorsque nous étions encore des pécheurs, Christ est mort pour nous. Amen. Donc, nous avons dit que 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 Yesu akindukufa kuna bango. Bazwa valeur na zonga na zala susu na bana pe na yango bolingo vraiment ya nzambe siko pona moto totala ngo na mukanda ya Genèse chapitre 1 verset 27 totali ka nzamba sali. Dieu créa l'homme à son image, il le créa à l'image de Dieu, il créa l'homme et la femme. Amen. Nzamba keli mutu na kati na jardin. Nzamba zao akilai kaka Adana FT. Nakati na jardin sotali. Akile banzete. Akile banyama. Bandeke. Iloko wana nyoso. Me parmi bandeke. O azaki kreya l'image de Dieu azala kite. Tala bolingo nzamba zana ngopo na biso. Epi biloko mingi akili. Na boisoko bunda boye. O kokate.
yo parce que bunda na elephant na makofi obete ndenge nini biloko nzamba keli avant biso ekwe ko zalame ne lilingi na ye makasi neti ya elephant iza makasi moko mebite kour nini lelo ekol nini bako pesa bat makasi elephant mutatanga pona suka azal ko elephant eza na ngote nzamba cheba makasi moko ndenge na ndenge omuna ke nyama oyo magazani mame azana batalamu katikati na ye oyo vraiment et singles et pas mutu mutu azana ngote mais loko eza mutu eza nini nzabe soya ko kela mutu ne lilingi na ye abi crayon lo ma notre image alingi yonde okukana na nzambe donc kana ndenge nzamba lingiyo alingiyo vraiment totalement même na Jérémie 1 4 ndenge bible lobi la parole de l'éternel me fut adressée en ces mots avant que je t'eusse formé dans le ventre de ta mère je te connaissais et avant que tu fusses sorti de son sein je t'avais consacré je t'avais établi prophète des nations amen omoni sikoyo nzamba zolo bana Jérémie yo avant au côté na libumwa mama ngana yebaki yo déjà avant même obima et si na bonzaki déjà pour na yo et si na bongisaki banzela yo fo yo ka isengote omuntu yo komi place wana ezo zana kishasa ezo zana poto ezo zana prene étranger na place nini ezo zana directeur ezo zana président oza ministre oza pasteur oza Nzamba bongisaki déjà bien avant. A bongisaki pour être comme en place. Il faut mettre les mabok en place. Il faut lingaye. Hein? Même pour Zali, en face, il y a Moussal, Nzamba Patrice Moussoko. Nzamba planifié et kaboué déjà. Nzamba Zouan na Jérémie, na linga ki yo déjà na pona ki yo. Au moni biso le papa na maman ba voye boka ka pafa na tango, oye obotami. Médecin encore mona yo, échographe, akou mono na zemi. Mais nzamba monaki yo avant kota na zemi pour dire que wuti quelque part nzamba lingaki yo avant mokile lingayo avant que toi tu m'aimes il y a quelqu'un qui m'a aimé avant que toi tu m'aimes il y a quelqu'un qui m'a aimé oh yamboyo linganga ezana moko alinganga ikala yamboyo linganga ezana moko alinganga ikala oh Yesu we Yesu mokonzi monene oh Jésus Tala nzembo so lingi kumuna ngo na album ya tribunal de nzembo place yango ezali pour dire que nzambe alinga yo nanga avant ya wona mutu akoyina yo lumba nalinga kumuna yo te nalinga kote ese logo te soki yo olingi nga te mezana moko esi alinga ngai déjà avant yo olobaki nalingi ngai te et puis mutu yango ozoyina wana nalingi ye te mpo aza mutu ya tele aza mutu ya boye mais nzambe ayebiki aza mutu wana te eske ya solo mpe oyebiki aza mutu wana ozoloba wana aza mutu ya tata tele mutu ya mama tele mais nzambe ayebi wakela yeke aza mutu na ye oteka epanana otika epanana esi na mokili eza na tata to mokonzi to pasteur oakelaka bato azali aza te eza nzambe donc pour dire que nzambe alingi yo ndenge alingaki Jérémie nzambe alingi biso ata mokili ekoboya biso ata biloko ekoboya biso kolata ekoboya yo ozala na elamba moko banda le premier ti le 30 ti le 30 mais eza na moko alingi yo koleka le 30 oyo abakisaka ata le 31 le 32 le 35 azali ya kontra badate oyo mokili ekokonte te alleluya Jésus oh Seigneur tokotanga na mukanda ya nzambe yoka revelation oyo tanga na 1 Jean chapitre 3 verset 1 à 2 bible lovini voyez quel amour le père nous a témoigné pour que nous soyons appelés enfants de Dieu et nous le sommes si le monde ne nous connaît pas c'est qu'il ne l'a pas connu bien aimés nous sommes maintenant enfants de Dieu et ce que nous serons n'a pas encore été manifesté. Mais nous savons que lorsque cela sera manifesté, nous serons semblables à lui. Parce que nous le verrons tel qu'il est. Amen. Awa, nzambe azo continue ko confirmer yo na ngai. Yango ba verse ko bungisa ngote. Omuntu yo olingo perdre likia kapo na maladie ezio, kapo balongelo na musala. Kapo mwa mitungiselingo ya bato bazofuta susu mbongo na yo te
pour que bana ba bengani bango na classe parce que ezana muningano asombi yo sombi na nuté pour muningano azu yo zu na nuté o mo lokola nzamba nzamba lingio soutenir Dieu t'aime alors que ngai na lingio kaka naza tata na yo au beta tolo en tant que tata ni tata linga bana na ye albote abeta tolo naza papa na yo ya o moni mkomsusu Yesu mema yebisi ba disciple na ye que chaque fois que vous vous sambilez, vous le verrez notre Père qui est au ciel. Pour après ça, besoin de dire que toi, besoin mon côté tito tambo na Congo, toi besoin mon côté tito tambo na Uganda, toi besoin mon côté tito tambo là où on a son pays ni bino bozali, na Congo Brazzaville, toi besoin mon côté tito tambo là sur qui place nini. Nous sommes ensemble avec notre Père. On n'est pas orphelin. Toi, c'est la paix orphelin à ta moquette parce que Tata Nabiso Azalia, quand vous priez, dites notre Père qui est au ciel. Hein? Pour Patrice Atambla Namawate. Patrice Atambla Lobo Konalita Mate. Longola Lobo Konalita Ma. Oh. Non, Azali. Azali. Yoka, Mikamuna Lobanet na Luc, chapitre 11. Tout en Luc 11, verset 11 à 13. Bible Lobinin. Quel est parmi vous le père qui donnera une pierre à son fils wow. S'il lui demande du pain ou s'il demande un poisson, lui donnera-t-il le serpent au lieu d'un poisson ou s'il demande un œuf, lui donnera-t-il un scorpion? Si donc, méchant comme vous l'êtes, vous savez donner de bonnes choses à vos enfants, à combien plus forte raison le Père Céleste donnera-t-il le Saint-Esprit yes. À ceux qui le lui demandent? Yesu, Yesu, Yesu. Tala exemple nzamba zopesa. Tala exemple papa zopesa. Le longa na benga papa. Papa atana bakse papa nzambe likamote me papa, papa na ngai. Papa na yo. Azuba ke bino kutu boza batu mabe. Masumu na masumu. Boye biko pesa biloko malamu epana bana na bino. Nani? Mwana ni asengeli pa. Mwana ni asengi ye fufu. Mwana yake no pesa ye libanga. Tuwa pesa ye nyoka. Tuwa pesa ye no. Kutubo ye ba kusala malamu. Bongo ngayi nzambo na likiba papa na bino. No. Don, nyoso nzambo tutana sakinini ke. Aza papa ya bolingo. Alingi biso. Kulekata matatana biso ya masumu balinga biso. Papa nangana masumu alinginga. Bongo nzambo waza musanto. Musanto alinga ngate pona nini. Ndeo za wana nzambo alingiyo. Bata mukiri bako boyo paske uza suki ndeni ba muna kwa suki ndeni nini yango. Mesoko kepa na nzambi, talaka suki nzamba kuboya yo. No, nzamba lingi biso ndeto zali yao. E Kongo, nzamba lingi yo. Ataba tuwa kuboya yo, nzamba lingi yo, Kongo demokratik. Lingi yo ndenga linga Patrice Ngoyi Musoko. Fala example wana, puwe rasire yo nangai, ke nzambe alingi biso. So to kesu metu tangi na mukanda nzambe susu na Ezayi, chapitre 40, verset 15. Il y aura des camions en bas de l'eau. Une femme oublie-t-elle l'enfant qu'elle allait? Ah. N'a-t-elle pas pitié du fruit de son entraille? Quand elle oublierait, moi je ne t'oublierai point. Voici, j'étais gravé sur mes mains. Oui. Il y a quel exemple, Moussousou, en bas de l'eau? Exemple, il y a maman. Il y a maman qui dit est-ce que. Mama oyazo melisa mwana ko bosa na mwana na ye oyazo melisa wana hein pour ayibi place azu mwana wana na passe nyonso mwana oyo afanya kata libumu ne pendant 9 mois mama ke no bosa na mwana na ye au bosa ne ndenge nini menganza mresi bino ataku mukolope ko bosa na ye ako bosa na ye pe wapi mama no mama za malade mama zomi ye bakutu te abosa ni mwana ça peut arriver menganza mbe na otikela ko bosa na yote. Que l'amour bolingo ya mama na mwana ko kata na pe menzamba bike ya ye na yo mwana na ye ko kata na tamukete pour dire que nzambe akotika yote akotika la pe ko boya ngai atamukete abano linganga ko kaka toko tanga pe na mukanda nzambe na Isaïe toujours 54 verset 5 bible lobini car ton créateur est ton époux l'Éternel des armées est son nom, et ton Rédempteur est le Saint d'Israël. Il se nomme Dieu de toute la terre. Amen. Awa azumi talisake, nzambe azamubali na yo. Nzambe azamubali. Donc, azamubali, azamubali azaranango pona mwasi na ye.
mobali na mwasi na yakotika mwasi na yete sheri sheri oza wapi sheri sheri meka kosimba sheri ya muto oyoka oyoka yo moko hein eza na bato bachana ba poison pona sheri meka mwasi na gaza wapi amna na mimiye tusa eza na mobali moko na bible bato libanda bayaki bazo mwasi na ye bake tambula ne makango butu mobima na tongo tongo bayiko zongisa je vais faire na mokanda ya juge avocat juge nine salami na tongo ba iko zongisa ye mobali aluka mwasi azomona te ah na tongo ba iko zongisa tala boy mwasi mwasi batambule ne makango butu mobima na batu mususu bibe lobi azwa mbeli akata mwasi wana biteni biteni bakata kama kayapo biteni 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 puna nini kanda puna mwasi na ye akendeki wapi puna ni bolingo mobali linga mwasi na ye no. Oko sa kana kutale guerre bimi na kati ni Israël. Na opeso verse wana mokolo ezali. Komboza branché na chaîne na bino, boza abonné na chaîne. Oko komelanga pe tindelanga verse wana na otindelo yango. Nzamba zo tal sa bolingo oyo mobali azana ngo pona mwasi na ye akotika yote. Zwa ika satana ndenge wana. Ke a part papa mobali linga mwasi na ndenge nini akotika yo atamukete. Gloire à Dieu. Gloire à Dieu. Eza ne kolo moko na yebi. Na mboka na bisawa. So yi mwasi asali mabe. Omuni atindie bandeko ne bakomo beta mwasi na ye. Yo. Ocha muno kona nga zela bandeko na nga bawaya kubeta yo komona. Bandeko pe bawaya bakangi mwasi banda kubeta ye. Wana mobala tremie bandeko bazo beta mwasi. Oyo benda bino vrema. Ope li bala. Ah weze li bala te ozo kosa. Okosa. Bwemo mwasi ako kima na ye pe moko leo kutanda wapamba ye kima akima na ye. Maser ko kimate chaka prière cha prière cha mutema no epai na nzambe wana itali nde ye mobali na yo me nzamba zo mitali sa eke ndenge mobala linga mwasi na ye akutika uta ko bundela yo ndenge yo pe ozawa na zo considere yo nzamba lingi yo kaka voilà tota muke na Zacharie chapitre 2 verset 8 bible lovini car ainsi parle l'Éternel des armées. Oui. Après cela viendra la gloire. Il m'a envoyé vers les nations qui vous ont dépouillé, car celui qui vous touche touche la prunelle de son œil. Tala. Awa nzamba zolo banini. Moto ako simba yo. Wo Jésus. Azo pamela nano libota o bazako bunse libota ya nzamba. Boktika. Huko siku mbundisa, peple nangaiti. Zakaria kumupisa siku mesaje. Tala moto ya kusimba ibino. Moto ume ya kusimba ibino nzamba lobi. Eza lukula asimbi ebeteli ya misu na hii. Ebeteli ya lisu, meplaso zali. Moto mwaka yaba no chayo musapiti na lisu. Mbala mwaka chavo. Mwaka chavo mba. Mwaka batela pote basimba mwote. Nzamba lobi ya kubatela yo. Nenga batela ka ebeteli ya lisu na hii. Tala basiranso nzamba zo pesa. Zana kimia. Do nzamba zo tali sa. Bolingo o azana ngopo na biso. Bolingo munene. Biso ne toa ba champion o sala mabe. Me nzambe na bomo a champion o sala biso bolam. Pona nyonso yo nzamba zo luka biso. Nyonso nzamba zo batela biso. Malgre ko batela. Malgre bolingo. Me muto o sala ka masumu. Muta ko baka na masumu ka chaque fois. O nzamba sala ni. To omona ngo a suivre. Melo na suki wana. Nzamba pambola bino na kombo na Yesu. Merci.